Matthieu 6. Place tozalaki na matière na biso ya les trésors. Where we were in the preaching of Matthieu 6, 19, pour bato bazalaki te. Matthew 6:19. Dimanche passé, te me wana kuna. Not last week, but the week before. Tolobelaki sur les trésors. We talked about treasures. Amen. Amen. Les trésors. Treasure. Trésor est bien. A treasure is good. Montre-nous ça c'est pas un trésor. Alléluia. One is happy with treasures. Trésor en effet est lokoyo. Ozobomba po ça yelo et ça solobi. A treasure is something that you keep so that it can help you later on. Trésor égose à la moisi. A treasure could be your wife. Pour la mobali moko. For a man. Trésor. A treasure. Égose à la moana. It could be a child. Pour la couple. For couples. Trésor égose à la mbo. A treasure could be money. Trésor. Treasure. Égose à la diamant. It could be diamond. Égose à la chaînette. It could be a necklace. Sans fin. Et non comme ça na valeur. Something that has value. Oui, vous servir au lobby. That can help you Nous later. disons ça c'est pas un trésor. Everybody is happy with Trésor est ça bien. treasure is good. Donc on des trésors pour notre besoin va travailler à dire. For treasures, for people to get treasures, they work hard to Pour get. être zélo comme ça, et non comme servir au lobby. Because it's something that will help you later. Tala bato baluka diamant. Look out for all these people. Ba travailler à ndeni pour besoin diamant. What did they do to find the Bato diamond? balukaka. People who look Ba matière première. for Ba souffra ndenge ni what did they do pour besoin yango. so they can get it? Alléluia. Amen. Trésor est ça bien. The treasure is good. Mibali mingi A lot of men, ba yoka passe pour besoin basi. they have gone through hard work to get Ba beta ba tout rebelle pour besoin moisi. They have went all around to look Moi for ça their wife. trésor na ye. Their wife is their treasure. Basi ebele. A lot of people, Ba mona passe pour besoin mabala. they look hard. Mubala boza trésor na ye. Their husband could be their Ba mama ebele. A lot of Ba mothers, mona passe pour bota. they have gone through so much to give birth. Ba mosusu na kote libala. When people will become married, Telema zo bota no kite. they're not having Ba seme. early. Ba bokilo. Ba loba ba loba. The in-laws safe. Mais kilo nzamba sali grâce. But until God done them, Moi sur na boti. and that woman gave birth, Moi na komi trésor na that ye. child has become a treasure. Alléluia. Amen. Donc bien tes trésors le quoi tu sois comme on passe. We said that as we take treasures in, Et c'est ngeli pe to keep yango bien. we need to keep it very well. Tant que Jésus zoloba, When Jesus is saying, n'amassez pas de trésors sur la terre. do not look, Ko bomba trésor na se awate. do not keep your treasures on the earth, Pointe ba miimba za awa. because there are thieves. Et parlant de l'oba qui était, And we said, donc comprenant qui était, we understand tu as that deux sortes de trésors. there are two types of treasure. Nga za awa. I'm here, Nazo za mbongo awa. I get money, Bazo futa nga awa. they are paying me. Nazo vivre na se na mode. I'm living on the Soki na somi ndaku na nga. If I buy my house, Eza trésor pour na nga. it's a treasure for me. Alléluia. Soki na somi voiture na nga. If I buy my car, Eza trésor pour na nga. it's a treasure Mais for me. Jésus-Christ, But Jesus aloba na nga ete, is saying, ko bomba trésor na sete. do not keep your treasure on earth. Tozo na Matthieu 6, Matthew 6, 19 à 21. 19 to 21. Ko bomba trésor na sete. Do not keep your treasure Pourquoi on po earth. ete? Why? Na Because se ba voler baza. there are thieves on the earth. Trésor ne ko wuyi. The To pe treasure, ko pola na linga. it could rob. Alors bi bomba na likolo. Keep it above. Et phrase oyo, And this phrase et l'exhibition était, shows tu us as deux sortes de we trésors. have two sorts of treasures. Tu as un trésor à se, We have the treasure of the puis na earth likolo. and heaven. Toloba qui était, pour le bateau bazali, dans un moment qui était touché. For those who weren't here, Trésor na yo. your treasure, Ogo bomba na banque, oya se awa. keep it in the bank of the earth. Mais liwe pe ko ya. But death could come to Oza you surpris. and you're Au surprised. lieu pe trésor à monter. You don't even use that. Trésor à se awa. The treasure of the Ogo earth. tonga banda. You can make your house. Liwa payer. Death comes, O profiter pe na banda kwa monter. but you didn't use Bato that. musu ba doni yango. A lot of people, Banoko babimi. but the uncles Batata kulut. Batata leki babimi. and all these people, Babengani kutu bana. they even bring Trésor ne komi ya that bango. treasure is there. Yo on souffri na trésor wana. You who have suffered, O getting that profiter na moto treasure, okena sa you mabele. haven't used it. but Donc you trésor à don't se use it. awa. The treasures of the earth Eza bien. is good. Alléluia. Nalobi te eza mabe eza bien. I'm not saying that it's Il faut bad. tolia tomela. You need to drink Tant tozala nu awa. when we are alive. Tozala beni. We need to be Tant tozala nu awa. when we are Bobile alive. lobi. Because the Bible says, Paul azoloba. Paul is saying Nazo souhaiter bino. that I Bon am prospérer à tout égard. to Prospérer na molimo. prosper in the spirit Prospérer pe na and finance. to prosper in Oh finance prospérer pe na finance. and prosper in finance. Prospérer pe na santé. Prosper in your health. Eza bien.
is good. Mais il y a une différence dans le trésor. But there is a difference through all. Amen, amen, amen. Nase eza bien. And the earth is good. Mais vous allez surpris. But you'll be surprised. Namona batu mususu. I've seen people Alani kaka boye. who sleep Alamuki pete. and they don't wake Mais up. banki na ye. But their bank, Mbongo ezebeye na there kati. was a lot of Etikali. it stayed there. L'État pas joué yango. And the no one takes it. Alléluia. Amen. Donc trésor c'est The treasure of the earth eza pona dire moka mokie. is for a small reason. It's for Jésus dans zoloba. when Jesus Tobomba trésor awa you te. need to keep on not Alinga loba ete. He's saying Eza na sorte de trésor mibale. that there are two types of Ya se awa of the earth na ya likolo. and of heaven. Amen. Amen. Awa loba bomba na likolo. He's saying that you should keep Alors lokola nga na vivre awa. as I'm living on this earth, Na bomba na banki. I will keep in my Na bank H nini? in HSBC. Na nini mususu? Na Barclays na mususu nini? Netwest. Na bomba kuna. I'll keep it. Mais yesu na bana bomba awa te. But he's saying don't Aba miyibi baza. there are thieves. Besko baza. Oyoka sango te. Mutu moko akonte babanga batayi ba 1P. That someone goes into banks and Alléluia. Babi eza sécurisé mais eza sécurisé te. they say it's secure, but it's Maloba not. nzambe ezalaka complet. The word of God is Yoko kanisa monde eza sécurisé. You think that the word Mais eza of God is sécurisé secure, te. but it's not Yesu secure. alobi na se aba miyibi baza. He says that there are Bakoyi thieves ba in the trésor earth. na yo. They can steal your treasure. Amen. Soki mpe miyibi ayibi te. If the thieves do not steal, Ekokopola yango moko. it could rot on its own. Soki mpe poli te. If it doesn't rot, Ekoki koservir yo tokufi otiki yango. you die and it goes. Alors, ntango yesu aloba bomba trésor likolo. When Jesus is saying leave, tokomprendre ete he's saying trésor oyo azoloba tobomba likolo. the treasures that we Eza keep trésor in mosusu. is another treasure. Alléluia. Soki awa vi na yo esuki. If your life is ended here, Yeba ete vi esuki te. know that your life is De l'autre côté, in the other côté side, mosusu, in another Vi side, mosusu ezali tokovivre. there is another life that we will live. Alléluia. Trésor oyo ese The treasure of the earth eservir yo. serves you, Mais eza incapable but it's incapable eservir na likolo. to serve you in heaven. Alléluia. Amen. Eza incapable de koservir na It's likolo. incapable to serve you in Voilà heaven. pourquoi That's why ntango ozobomba na banki na when yo, you're keeping money in your bank, bomba mpe ya likolo. keep it in heaven. Comprendre toza na deux vies. Understand that we have two lives. Amen, amen. Amen. Soki vi mosusu esuki, If your life is koloba te makambo don't esili. think that Te, your life is all makambo ebandi lisusu. another thing has Esengeli eloko ya liboso esuka. the first thing needs to end Afin ke eloko ya mibale ebanda. so that the second can Vi start. ya moto nyonso ezalaka bongo. The life of a person is always like Soki vi ya liboso if esuki, your first life is obanda vi ya mibale. you will start your second Sikoyo life. trésor yesu azoloba. The treasure that Jesus Obomba likolo. that you will keep above, Bien aimé, beloved, oyo obomba likolo what you eza will keep above diamant te. it is not diamonds. Oyo obomba likolo What you will keep eza above ndako te. it is not houses. Ndako eza bien eza ya se. Your house is good. Oyo kobomba na likolo eza makambo malamu oyo kosalela bato. that you will do for Bolingo your love. yango eza trésor kobomba na That likolo. is the treasure to keep in heaven. Kosalisa bato To help people. yango eza bolingo obomba likolo. That is the treasure. Trésor ya makasi oyo eza meja A strong treasure. majere That is a kondima jésus na kati ya vi na yo. Eza trésor ya liboso eza majere. It's the first. It's the Ntango ondimi jésus jésus akoti na kati na yo okomi sécurisé. you become secure. Ete bokonzi ya likolo That the heaven, ntango ngai nakokufa nakokufa te I will not me die, nakolala. but I will see. 14-13 Apocalypse 14-13 14:13. bible elobi ete soki okufi The Bible says if you soki die, ozobomba na likolo if you keep ntango yo kokufa when you die, ekozala liwa te mpo na it yo will not be death for you. ekomi kolala mpo It will just be liwa ekozala liwa normal ekozala porte a normal death will be a door, me ekozala mpo na malheur te. but will not be for the worst. Alléluia. Donc tofungoli mwa moke mpo na bato bazalaki te mpo tola tante You open that little bracket for death. tokoti na deuxième partie. Let's go to the second part now. Amen. Amen. toza na Matthieu We're in Matthew 6 ka wana siko 21 nango 6:21. 6:21. Car là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Esika Where trésor no ezali, your treasure is, motema no mpe kozala wana. your heart will also be there. Amen. Amen. Oyo tolobela sikoyo yango na deuxième partie afin que tosisa message oyo. We're talking about. Jésus moto azoloba Jesus is saying, esika trésor na yo ezali, where your treasure is esika motema no ekozala. where your heart will be. Alléluia. Amen. Bato bana trésor People who have oyo eza treasure, mwasi to mobali. that is their man or girl. Alléluia.
Ceux qui mwasi na voyageaki. If their wife has gone on the Mobali na personne qui mwasi za trésor na ye. if the Alinga wife ye. is the husband's treasure and they love them, Mutema na ye. their heart E banda kozala kote mwasi aki. will be where their wife Ndenge mo pe na mobali. is, vice versa. Pourquoi? Why? Po ete mobali wana za trésor. Because that husband To pe mwasi na za that trésor. wife is the Pona treasure mutu wana. for that person. Na première partie, In the first part, totali mingi. we looked at Trésor a moki. the treasure of the world Na trésor a and likolo. the treasure of heaven. Mais soki totala esika oyo Yesu azoloba makambo. But if we wanted to see where Jesus was talking about these stuff, Yesu azoloba na biso. Jesus is saying to us Même dans Jean 6, 27. in John 6:20, Azoloba ete he's saying, to travailler kaka te you cannot just work mpona biloko for things oyo ekolimwa. that will disappear. Jesus is saying, Travailler work kaka te not only mpona biloko ya kolia. for the things to eat, Travailler don't work kaka te not only mpona biloko oyo for these ya things se na mokili. of the earth, Mais to travailler mpona biloko oyo kozala éternellement. but let's work for things that will be eternal. Alléluia. Amen. Banzete oyo toomona na balabala. The trees that we see on the street, Eza banzete mosusu esala 200 ans. there are trees Na ba that park have na stayed biso, eh? here for 200 Alléluia. years. Bato balona yango People who have served bakufa they kala. have died, Mais nzete but that tree kino lelo ezovivre. until today is living. Toza mpe toomona yango. We're going and seeing it. Lobi Tomorrow tokufi. you will die. Nzete eza kaka wana. That tree will still be. Génération mosusu ekoya. Another generation, Baomona kaka nzete they wana. will see that tree. Naloba ete I'm trying to biso bato say toza fragile. that us people who are fragile, Toumelaka te. we do not stay. Alléluia. fast. Voilà pourquoi Yesu azoloba. That's why Jesus is To saying travailler kaka te that we can't only mpona biloko do oyo ezali things that are na délai. that they don't have Oyo toza nango kaka moke nde tozovivre boye. that we only have a little. Po vi na sur la terre eza réduit. Because our lives are reduced. Même biloko banzete ezovivre ntango molai koleka biso. Even the trees are living. Bandako bato bazotonga The houses ezovivre molai koleka biso ntango molai koleka biso. live more than us. Toza fragile. We are fragile. Yango azoloba ete That's why pendant que tozovivre as we're living on c'est this bien earth, totravaille mpo tolia. we're working to eat. Kolia ekosila. The eating will Biso bato mpe be tokosila. and we will Mais soki totravaille mpona biloko ekotika libela libela. the things that will Biloko oyo totravaille mpe ekotika libela libela. Yango nde eza bokonzi na likolo. Soki totravaille na biloko wana ekotika libela libela. Eza biloko ekokotisa biso na bokonzi ya likolo. Na se toya na dele mokie. Mais seli topase vie mosusu. Sikoyo azoloba totravaille kaka te ndenge toza boye. That's why I'm saying we cannot work only on Mais the totravaille mpe mpona biloko mosusu mpo ekotika libela libela. Oyo ekosala ete yo vivre libela libela. that will make you live forever and ever. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Qui est le roi des rois? Jésus. Biloko ya mokili ekopola ndenge alobi. The things of the earth will rot. Moyibi aza mpe koyiba. There are thieves who can Mais soki ozobomba na likolo but if you keep oyo ozobomba na likolo jamais kotikalaka kopola. all you're keeping in heaven, Banke ya likolo eza sécurisé. your bank is okomona te bayiba yo ta 1p nobody na banke ozobomba na likolo. in your bank. Bomba bolingo likolo. Keep love above. Bomba kosalisa bato likolo. Keep helping people. Bomba vie chrétien oyo ya malamu ozosala awa. Your Christian life that you're Ntango ozokima mabe when you're running yebe tozobomba likolo. know that you're Ntango Bible elobi kofinga te when the okangi motema ofingi te you yebe tobomi quelque chose na know likolo. that you've kept something in Ntango Bible elobi ete koyiba te As the Bible says, eloko pende yango oyo the one oboyi thing koyiba you don't want yebe tozobomba na likolo. know that you're keeping about Oyo ozobomba likolo eza trésor or you're keeping oyo about ekokite yo te that will never leave oyo ekotika libela that libela. will stay forever and ever. Kobomba kaka oyo ase te Do not only ekopola in the earth, mais kanisa mpe ya likolo afin que elobi efuta yo. so that it can pay Amen. for us. Amen. Jésus azokoencourage biso Jesus is encouraging na passage oyo totalaki na Matthieu. in this passage that we're reading in Matthew. Azokoencourage ngai na yo. He's encouraging me and you. Azo manipuler des choses. He's manipulating two. Alobi esika trésor no ezali. He's saying that where your Esika motema no ekozala. where your heart will be. Azobalancer tous les deux choses. He's balancing Bien aimé, two things. Beloved, des choses oyo etambolaka de pair. the two things that work together. Trésor Treasure na motema and your heart. bazalaka inséparable. They're not Bakabwanaka te. separate. They do not Ndenge toza
As we hear, bato mosusu bazofinki people are thinking na banki na ye in their bank. ndenge toza bato mosusu bazofinki People are thinking na bozwi na ye about what they ndenge have. tozaka awa pourquoi po ete motema azalaka inséparable Because their heart is unseparable. esika trésor ezali Where your treasure is, esika mpe motema elingaka kozala is where your heart wants to be. amen amen Amen. soki natindaki mbongo na na chine basombelanga biloko If I sent money, motema nange bana kokende kuna my heart will be naza there. awa I'm here, me motema bana kovoyage but my heart will eyeba situation ya mbongo wana eza ndenge nini to know how my money is. alleluya Amen. yesu aa nzambe Jesus is God. yesu akotaki te asala bamathématike Jesus didn't come just to do math. me makambo abimisaki But azalaka the nzambe came and he's just God. amen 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 Amen. motema na yo Your heart na trésor and your treasure, batravalaka de pair they work together. yango yesu akoencourage biso That's why Jesus is encouraging us. makambo nyonso se développe na kati ya motema Things develop inside of our hearts. alleluya Amen. na motema na yo po toya des choses Because we have two trésor mpe motema treasure in your soki heart. ozotouche motema If you touch your makambo nyonso heart, développe na kati ya motema everything develops in so your moto heart. angasala motu mabe If somebody wants Et to quand be on a like quatre someone, motema na it ye. come from their heart. alleluya motema aza centre ya The baémotion heart is the center of emotion. motema aza centre ya basouffrance The heart is the center of suffering. motema aza centre soki basali yo mabe The heart is the center of motema bana koswa ndenge batie ye nini bapinchi ye your heart will hurt as if someone pinched ndeti you, batie ye mbeli as if they stabbed mais you. en réalité batie ye mbeli te But in reality, they aza nde mpe na kati it's inside. mais soki basali yo mabe moko They make you motema bad. nosala pasi Your heart will eza hurt. bato mosusu There are people, bafinga bango mabe there are people banana pongi te pendant 2 jours they have not slept. bakokolana te They cannot sleep. motema Their heart, alleluya Amen. motema eza trop soft their heart is very soft. amen Amen. soki na détruire mutu If I wanted to do makambo ebana na kati ya motema na these things will start from my heart, mpe motema komema yango na balèvre mosusu and my heart will bring afin que nasala so motu mabe that I can do something that. alleluya yango na mwana nzambe That's why the child of God, batela motema na yo keep your heart, batela motema na yo save your heart. kolingaka te motema na yo Do not let your heart ezalaka choke pambapamba be shocked. kolingaka te motema na yo Don't let your heart babebisaka ngo ntango nyonso be something so people can. kotala te motema na yo Don't let your heart. kopermete bato mosusu te Don't permit people bayaka kobebisa kimia ya motema na yo to come and ruin the peace. of kopermete your heart. bato mosusu te Don't permit people baya kobebisa vi na yo po soki motema no ebebi vi no mobimba mpe ebebi garde motema na yo bien Save your heart very well. alleluya Amen. proverbe 4:23 Proverbs 4:23. na kati ya motema na yo In your heart, esika source ya vie eyaka where the source of life is eza na kati ya motema in the heart. mpona kogarde trésor To keep your treasure, nyonso te esengeli baka na kati ya motema everything needs to start from the heart. heart. If soki motema no eza bien te your heart isn't good, motema no eza bien préparé te if your heart is not moyen mpo prepared, bomba trésor na likolo ekozala te you cannot keep your treasure above. yango na yesu abalanse yango That's why Jesus is balanced. esika trésor eza Where your treasure is esika motema no ekozala is where your heart will be alleluya Amen. mpo na ntan na biso all the time. nzambe aza bien amen Amen. esika motema no ezali Where your heart is esika trésor no is ekozala where your treasure will be. alleluya Amen. trésor ase The treasure of the natieli earth, yango motema I've put my heart me in it, ekosila but it will finish. trésor ase The treasure of the natieli earth, yango motema I've put me my heart in nakotika it, yango but I will leave it. bien aimé Beloved, oyebi moto aza na trésor ase somebody who has the treasure of the earth, aza bien they are good. aza bien la plupart ya bato They're good. Most people bamosusu baza bien mpo babalansaka are good because they balance. na kati ya bible ya bamvwanga bazalaki ebele In the Bible, there were a lot of rich bakota mpe na bokonzi ya likolo They have also met. me eza na bato mosusu But there are people, motema na bango telema eza bien te their hearts are not bazo good. kopanche na trésor kaka oyo eza ya mokili They're leaning on the. siko moto aza panche na trésor ya mokili Somebody who only relies on the church. eza très danger mpo na ye It's very dangerous. toyebi histoire ya jeune moko na bible We know the story of a ayeba yesu alobi seigneur went to Jesus. naza na kosa na kota ya bokonzi ya I likolo want to go to heaven. yesu alobi na ye c'est bon Yeah, that's good. otosaka eloko a natosa obengaka bapara na yo babangaka bango opesaka dime ye napesaka dime opesaka bofwanga yes napesa okendaka eglise ye nakendaka yesu atali tema azalaki nzambe As he was God, alobi a he said, "Oh, kende teka biloko oza na yango go and sell the things that you zwa have. mbongo opesa mpe babola Take the money and give yo it sikoyo ya kolandanga to the poor people and then follow. kolanda yesu eloko moko ya facilité To follow Jesus is not an easy. alleluya
kolanda Yesu ya facilité. To follow Jesus is not Yango ndenge yo yaka. That's why as you come Ndenge yo to tosaka God, baloba as Nzambe. you obey the word of God, Nzambe ne mutapointa yo. Jesus has called Nzambe ne mutalongola yo. God has set Kolanda you Yesu ya apart black te. to follow Jesus, Otika banzela no yakala. to leave your old Oh ways baneko tambola baneko sepelisa yo. that were making you happy, Otika ba faire na yo ozo net na tango to fanda peut-être que yo sa soki musala. to leave the things that you Mais oye na do, église. but you come to Eza na church. facilité te. Alléluia. It's easy. Pointe motema moto wana. Because the heart of that person Ezalaki na mbongo. had Azalaki money, na richesse ya mokili. had the riches of the world. Toloba nini? What are we saying? Richesse ase The awa. riches of the earth. Soki moto alingi yango. If somebody loves it, Alingi yango koleka Nzambe. they like it more than God. Akangami nango koleka Nzambe. Has stuck to it more than God. C'est ainsi que That's when motema ne pe ekamba na richesse their wana. heart will stick with that. Sikoyo. Trésor ase awa. The treasures of the Tant earth. motema no ekangami na yango. When your heart is stuck to it, Makambo nyonso kodépendre na richesse na trésor wana ase. everything will depend on that treasure. Alléluia. Tant okangami na trésor ase. When you stick with the Makambo nyonso aze kodépendre na trésor wana. the things that you do depend on those Soko treasures. olingi okende église trésor oloba no te. Yaka sala biloko boye. If you want to go to church, the church Oh, will yeah, say up. say, do this of the earth. Alléluia. Est-ce que tu comprends? Amen. Trésor ase The awa. treasures of the earth Ekoki kosala ete motema na yo can make your heart ekima Nzambe. run away from God. Yesu azoloba Jesus is saying, motema na yo your heart ekozala esika trésor ezali. is where the Siko treasure mpo is. ekokisama te na vie na yo. For it to be a Banda kotraine, kopesa motema no training. give your heart training. Alléluia. Amen. Tobanda kopia mitema na biso training. Train our hearts Et s'attachaka na trésor ase te. so that it doesn't only attach Ebanda mpe kosattache na trésor ya likolo. and begins to attach. Po trésor ya likolo eza très important. Because the treasures of the Moto asattache mingi na trésor ase. somebody who is attached more C'est to ainsi que ça the va tout earth oyo. are those people Babangaka liwa makasi. who are really fearful of death. Alléluia. Babangaka liwa makasi. They're really fearful of Po death bayebi ete because they know soki liwa eye if death comes around, ekabulaka na trésor na ngai naza nango na se awa. it will keep me away from the treasures I have. Amen. Ekabulanga. It will separate me. Aotala biloko aza nango ebele. He looks at the things that he has. Azomona ete non. They see that no. Ngai nakotika na biloko so nakufi. He will stay with these things. So natika na biloko nani bato mosusu bakosakana na yango. If I die, people Namoni mpasi mpo na biloko. I've gone through so much to get. Pourquoi po ete Why? Because azaka na trésor wana. they only have that treasure. Alléluia. Mais mutu abombaka na likolo. But somebody who saves up in heaven, Lokola motema as their heart etambolaka na trésor. walks with treasures. Mutu abombaka na likolo. Somebody who keeps Batrésor neza likolo. their treasures are in heaven. Badiama neza likolo. Their diamonds are in heaven. Baor neza likolo. Their diamonds. Amutu oyo ataliwe ye. If people if Aosepela. they'll be happy. Alléluia. Alors ba trésor keso trésor na nga. I'm going to get my treasure. Nake ko récupérer trésor na likolo. I'm going to get my treasure. Mutu oyo motema neza na trésor oyo abombaka ya likolo. Their treasure who keeps up in heaven. Ntango nyonso tu akolinga entretenir trésor na ya likolo. Every time they want to trade Plus que trésor oyo ya se. more than the treasure. Alléluia. Entretenir trésor ya likolo. Keep your treasure. Bomba butu mpe na moi. Save it day and night. Esika trésor no eza. Where your treasure is, Esika motema no is ekozala. where your heart will be. Alléluia. Soki ozala trésor likolo, If you have a treasure, you ozala toujours kotala likolo. will look at heaven all the time. Oba toujours kokanisa makambo ya You likolo. will always think about Bakoluka na bomba. You always think to Po ete ntango na kokufa, because when I die, na hérité oyo natie likolo eza na likolo na nga. to inherit what's Liwa ekozala liwa te mpo na nga. If it's not death, Me na kolala, moto nyonso alalaka bakolamusa ye. everybody you seek, Bomba na likolo, keep in heaven. moyibi aza te. There isn't a Bomba na likolo, keep in heaven. escroc aza te na There likolo. isn't a fraud. Alléluia. Amen. Esika motema no, trésor no ezali. Where your heart Esika where motema your no treasure ekozala. is, where your Motema heart no ezalaka wapi? Where is your heart? Motema no ekanisa makambo nini? What does your heart think about? Alléluia. Motema no emonaka nini? What does your heart see? Se poser ce comme question. Ask yourself these questions. Motema na ngai ekangamaka na nini? What does my heart see? Nini oyo motema na ngai esepelaka nango mikokangama na yango? What does my heart what is my heart happy with? Alléluia. Nini? What? Na se awa naza mpona ta moke. On this earth I only have a little bit. Na se awa, On this earth oui naza na posa ya kovivre bien. I need to live Mais te na ngai eza moke. but my time is limited. Mais na likolo, But in heaven, soki na bombi, if I keep richesse wana,
Trésor wana ko ça pour libérer. The everlasting. Mutema na ngeza kawa. Where's my heart? Na kanisa nini? What do I think about? Amen. Amen. Ésaïe 33:6. Isaiah 33:6. Tes jours seront en sûreté. La sagesse et l'intelligence sont une source de salut. La crainte de l'Éternel, c'est le trésor des Sion. C'est là le trésor des Sion. Amen. Amen. Nasuka, la crainte de l'Éternel, c'est là le trésor des Sion. Alléluia. Amen. Dans le trésor à Sion, Look at the treasures of la God, crainte de l'Éternel. the fear of God. Ne peut pas likolo. For you to keep in heaven Et c'est la crainte de Dieu. is dark. Voilà, c'est des choses avant de comme la crainte. They showed us two things before we get to that. Sont tellement sûreté. If you see the word Sont moni sûreté, balabi sûreté. to, C'est bazolo ba être aux sécurisé. they're saying that you're secure. Bazolo ba na assurance. They're talking about assurance. Alléluia. Amen. Assurance. Assurance. Na likolo assurance c'est ça. In heaven, Ceux qui ont l'ingos de l'assurance. if you want to Être na bokonde na bokonza likolo. I will go to heaven Et sengeli, oba na bosali, oba na koboma. to keep Pour la banque wana, for that man. moïbe azalaka te. There isn't a thief. La sagesse et l'intelligence. Wisdom and Et ça intelligence un mécanisme. is the mechanism Oyo kosunga yo oboma na likolo. that will help you to keep in heaven. Et ça mécanisme kosunga motema na yo. It's the mechanism that will help Et you. bana koboma pe na likolo. That so you Intelligence, la sagesse. the Mécanisme. wisdom, the mechanism. Alléluia. Et tant mon mécanisme wana ezosala kati ya vie na yo. I meant that mechanism. Ezokoede simplement pour eba kobomba likolo. It's helping you Soki oza na intelligence to te, keep in heaven. na likolo kobomba te. If you don't have Soki oza na sagesse te, na likolo kobomba na kobomba te. you will not be able to. Ozalaka na mela lia. You will just be like. So na kufa esili ye. If I die, you'll die. Alléluia. Tomona bango. We see Mwa mutu akendaka. someone who just Nde. Yo nde linga boyo. Donc yeka bomo. they're just like that Po ani naza na intelligence na sagesse te. because they don't have wisdom and intelligence. Abika so na kufa esili na. If they say if they Mais die, Bible ezolo. the Bible saying though, La crainte de l'Éternel, the fear of c'est God là, is là, one, les trésors the treasure de Sion. of Sion, Zion, mboka tokokota. the country will go. Nde wana Zion. That is Zion. Soki olingi okota, If you want to go, osali, what will you do? bomba trésor. Keep your treasure. Et trésor wana, sagesse na intelligence. Wisdom Ezoko, and intelligence. mécanisme, ekomema yo. Working Oyeba kobomba na likolo. to be able to keep it. Banda koentraîner motema na yo. Train your heart. Banda koentraîner motema. Train your heart Emesana, to be used na bolamu. good. Banda koentraîner motema na yo. Train your heart. Emesana sagesse na intelligence. Banda koentraîner motema na yo. Train your heart Afin que tu aies kosala nini? so that Kobomba you keep na likolo. in heaven Esika motema no ezali. where your heart is. Esika trésor ezali esika pe motema no Where your ekozala. treasure is where your heart is. Alléluia. Jean 14, 2 à 3. John 4, Jésus azoloba. 2-3, Jesus. Na ndako ya papa nanga ba chambre eza ebele. In the house of my father there is a lot of room. Tala assurance oza nango. Look at the assurance you have. Na ndako ya papa ba chambre eza ebele. Nga Jésus na ke mpona bomisela yo I esika. have come to Naloba no ete. place. I'm saying to you, Soko bomba likolo. if you keep in heaven, Place oyo eza na sûreté. your place has Place oyo assurance. eza na sûreté totangi na Isaïe. Your place has security. 33 totangi. Oza sûr ete naza na bokonzi na likolo. You are sure that you have the Oza sûr ete na kokota na bokonzi na you nzambe. are assured that you will go. Eloko nini ekokopekisa yo? What can stop you? Po ete na likolo okota te. So you don't Soki ekozala kaka mabe te na kati ya bavi na If biso. it's just not the bad, Toyeba kotambola malamu, we need to know how to walk. tochange bavi na biso, Change our lives. tobomba trésor likolo, Keep our treasures in na likolo moto ta koyiba trésor na yo, Nobody will bomba na se awa, keep in the zala bien na se awa, kanisa pe likolo. Liwa ntango ayaka, ayebisaka teke na koya, when death comes dile down, na koya kozwa yo après 10 minutes. I'm gonna come and take your Lobaka eza masala na grâce. if God gives me the Ekomi osala ba te mama ke. it could happen, Mais en réalité ebanga nango te. but in reality it hasn't been you. So Amen. Amen. Mais mutu oyo but somebody aza na trésor na likolo. who has a Motema na treasure, ekozala likolo. their hearts will be in heaven. Tozo comprendre. Do we understand? So trésor eza likolo motema no mpe eza likolo. If the treasure is in So heaven, trésor no opiaka valeur mi eza na se motema no mpe eza na se. if your treasure is Alors trésor ase kosuka the treasure of the earth will go. ya likolo. In heaven, Ata liwa ezoya bi ata nini tio na na bien na okotela kokotela likolo. even if death comes, you could just say, come Is that down, the same? come down. Hallelujah. It's happiness. Soko bombaka mi likolo. If you keep a lot in heaven,
liwa tanga ezoya ozala déjà sûr. When death comes, you'll be Bible sure. Esaïe yebisi biso. Isaiah tells us Si oza sûr you are sure na okende esika bien. that I will go to a good place. Amen. Amen. Nzambe apambola biso May mpona God ntana bless us biso. for our time.